Bonjour, bonsoir, na balandi tout ya nana boduga télévision. Merci pour la confiance et fidélité. Na biki vraiment bosala ebele partout dans le monde. Ya kolanda rubrique na bino ka ndeza la toujours toyoka na kande to salara. Toye lisusu na rubrique ya ba warrior balobi nini. Restez toujours branchés sur nana boduga télévision. Kaka ndenge toyoka na kinyo pende to sala, toyoka ba vie ba warrior nyonso oyo par rapport ya makambo Fally nde azosala ba arena na ye nde azosala sala yango toyoka mpe avis ya ba warrior moko ndenge oloba. Bonsoir. Bonsoir maman. Bonne santé. Ouais, ça va bien, merci. OK. Tomoni Fally Ipupa abetele biso ba arena. Fally mokonzi ya ba date, Fally mokonzi ya ba arena. Bo comprendre biso toza na balabala, tokita toujours na commune na biso nde tosalaka ba micro baladeur na biso. Komona Fally Ipupa asali ba arena ebele et puis lelo annonce biso double stade bientôt abasobeta na Lyon les 6 et puis les 13 abeta na Bordeaux. Voilà, nayebi te impression eza ni par rapport nango. Bon, Fally, premièrement, un grand artiste, pas seulement en Afrique, mais dans le monde entier. Ok. Premièrement, on a un warrior à Makassi. Oh, ya solo. Oh, c'est normal. Ok. So, ba warrior, tu as un bogar, tu vois pas. Ok. Bogar, le roi vient dans aigle. Bon. Concert, ça, la maman au bang. Oyo tozala na mwa force, totala obeta stade, obeta stade, tobangaka. Mais toya boye va nyata yango. Toye totala va pesi su date. Yo arena. Toye anyati yango lisusu, va ke Belgique, va ke Wembley. Donc ya grave. Tozala wana tosambelaka na bakote na biso ya Nzambe, Fally atondisa, Fally atondisa. Tosambela Fally batondisi. A grande surprise toyoki su deux dates ebakisami. Donc tozela ndeti ndenge boye na nga tozela su date moko na Amérique mpo na wakaki vie na nga na Amérique olelaka Fally osukaka na bapa tozela na Amérique wana kami te oya déjà. Mais tozela neti vraiment dernièrement mpe na wakaki vana osaki Stade de France. Après, 2025. 2025. Bientôt peut Stade de France. Faut ça là, ça wa makasi. Comment la Fally pour ba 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 bengisaki invité na Portugal, na festival monene na Portugal kuna en tant que warrior, comment la Fally pour passer défendre la musique même partout dans le monde. Et ça l'on ndeni. Ça un grand plaisir en fait. Tout ça là na à part Léopard, moi que Martin Bankola ye na pays to na Fally aigle donc tout ça rare. Tout ça na ye tout le monde l'actualité te dit que Fally fallait kosala boye, fallait kozala boye, fallait kozala boye, mutu moko représenter biso quoi. Donc Fally vraiment c'est un grand. C'est un grand parmi les grands. Azali azali akozala. Ata koli akozala kaka. Pa ba ana ba historique moi ya grave. Ya grave makasi donc. Lelo noko souhaiter na Fally Ipupa lelo bisika za ntango mosusu bakozwa mpe occasion ya kolanda o. Eloko nini oko souhaiter na Fally? Bon, ve na nga aigle, donc père, âge, père, père na nga aigle donc longue vie, longue vie, Nzambe apesa yo courage pe makasi, intelligence lisusu ebele. Donc courage ou affronter les sous ba grande salle en fait. Voilà. Toza wana to soutenir to tchona na mabondele aussi. Ba prière ebe to bondela, vraiment to bondela. Okeba ba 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 nini ba stade ko bukane. Tala degré quoi. Ba plein wana ebele kaka. Ba plein wana eza mystique donc kaka tozo sambela ebele et tikala raté te. Voilà. Surtout ba warrior, warrior azalaka likolo. Ba aigle. Donc toza likolo toyota bango, toyota bango na se. Onga nani ah to mema to gene likolo to tika akufi. Donc aigle. Topumbwa kaka. Voilà, merci beaucoup. Bikapa toi Fally Ipupa. OK. Voilà, to continuer toujours na rubrique na ba warrior ba lobi nini. Le 10 mai, Jossart Nyoka Longo, ya Jossart Nyoka Longo akobeta na Londres le 10 mai. Donc bozala wana tout ba na Londres, ba na Bruxelles. Zaiko na yo, Zaiko na nga, tozala wana esalaka plaisir ya trop. Astrid Yende, belele na mbongi quel, ba, ba mbote no bisika ozali. Tozo continuer toujours na rubrique na biso ba warrior ba lobi ni parce que bosengaki. Yango biso lelo toye ba na rubrique na biso to quitter sur le terrain pour koyoka ba warrior soki ba lobi nini. Voilà, toza pe warrior moko toyoka ba vie na ye, impression de par rapport ya Fally Ipupa. Bonjour, bonsoir. Bonjour. Bonne santé papa. Santé ça bien. OK. Kombo na Derek. Donc na fandi na Kasavu se repose. Mais to sepeli na tournée ya vie ndenge asali. Vie ya ne oyo utoleka. Pe ya ne oyo ben fort à fournir. Donc aider biso. Topusana ye, toza na balabala. Aider biso vraiment na Comprendre mabele. biso, voilà. Vu que toyomona arena oyo topensaki yango te. Vieux asali asali tourne ne kitoko mpe aocontinue toujours. Komona Fally Ipupa kobeta na basala minene oyo lelo bamusicien na biso congolais baza koenvie babeta nango, mais Fally Ipupa ameki kosala yango, abeti 4 grandes salle ya minene, puis azwi mpe kolancele biso awa ba deux dates awa kobeta na France, le 6 na le 13. Nayebi te impression eza nini par rapport nango? Te, impression eza ke VF travail ezala toujours makasi. Esengo eza parce que soki tokei na bakomi lokwa balemba bandal, oye mwa moke, omwa kaka ke banzembo eyemba. Donc omwa ke travail ya vie ezosaméliorer de jour au jour. Awa oui, balobaki o akoka te, akoka te. Bon, vie asali mosala, mosala ne econtinue. Donc topeseka chance abeta double stade de Martyr, tozala wana ta ntongo ti pokwa, tolalaka. Oh, ya so bolala wana? Tozala wana biso bawoyo tokende taka inauguration ku tosalako ya bapolo lemba nini Kasavu. Bosentir ke bajeune basi inaugure, basangani na bastaff na bango, tokie ozomona. Bon, toyebi te, totala kaka nde eva obeta. Esengo ezaka yango wana. Merci beaucoup. Comment on a Fally Ipupa, l'homme de six arena, azo continuer toujours kobetela biso musique ya kitoko, kosepelisa bafana. Merci beaucoup, papa, tosepeli na vie na yo. Comment on a Fally Ipupa lelo aza ko kosala musique na ye bien, kobeta baconcert na basala minene, kosepelisa toujours bafanatique na ye. Donc bawarrior focus toujours, hein, tosala sold out, bosombasomba babillet na rien na oyo Fally azobeta le 6 na le 13, na le 6 na Lyon et puis le 13 na Sorbo. Donc bosomba babillet, bafanatique tout ya Fally Ipupa, bawarrior de partout, bawarrior ya Paris, ya Bruxelles, ya Londres, bosomba babillet, esala biso vraiment bien, tosala sold out, ezala kitoko makasi. Bonjour. Bonjour. Bonne santé, bébé? Santé eza bien. Tozomwa quelque temps, hein, komona Fally Ipupa kobeta na bagrande salle, na basala minene, abeti biso da 4 arena et puis bientôt là azobeta, azobakisa susu 2 arena, esala lokwa 6 arena. Mpona Fally, okoloba nini? Fally nalingaki yo makasi, osala makambo malamu, acontinue bongo, eza bien makasi. Ok, bientôt là mpe double stade ya Fally Ipupa na stade de Martyr awa Fally obeta. Alors okosouhaite mpona okosouhaite? Na souhaite ba bonne chance, bachance ebele. Nayebi ke aotondisa ngo makasi ya numéro 1. Biso nyonso tozala na bawarrior. Nzembo nini Fally olinga mingi? Banzembo nyonso. Neti niyembala ata moko. Bamede bamal accompagné na lelo makasi. Ata mwa acapella te? Ezali nde koyemba te. Ekipe te. Nayebi nde koyemba te, nalinga banzembo nde makasi. Conseil nini okopesa na Fally puis na bawarrior tout baolanda? Conseil eza kaka acontinue kaka bongo, azalaka bongo ta tolela makasi. Ye nde leader na biso na makambo ya musique. Leader wa musicien tout. Ye nde. Ok, voilà, merci. Donc continue toujours na rubrique na biso bawarrior balobi nini. Tozotambola, tozoluka bawarrior. Voilà, Fally Ipupa, l'homme de six arena. Bawarrior, boza toujours focus, tosala sold out, esala biso vraiment bien. Douglas Picture, Chancela, donc bosabonner massivement sur Nana Boduga Télévision, esala biso vraiment plaisir ya trop. Voilà, bonjour. Bonjour. Bonne santé? Ouais, pepele na yo mpe? Ouais, ça va. Toza vraiment temps mingi te. Comment Fally Ipupa lelo abeti na ma grande salle ya minene et puis apesi biso mpe date awa bientôt la obeta, abakisa deux arena, le 6 na Lyon et puis le 13 na Sorbo et na Bordeaux plutôt, nayebi te baimpression eza nini par rapport nango? Ouais, déjà, et tant que Congolais et amoureux ya bonne musique, voilà, naza sûr kosala fierté mboka. Donc acontinue bongo e na jeté bafleur liboso na ye mpona baconcert oyo alivre, et puis mpo alivre déjà na natie bafélicitation ebele. Donc acontinue bongo. Ok, bientôt la double stade, Ouais. double stade de Martyr et puis na 2025 stade, na stade de France. Impression na yo eza nini? Baimpression na ngai par rapport ya nini nakoyeba? Double stade de Martyr et puis na 2025 azobetela biso mpe na stade de France. Ah ouais, eloko par nini rapport à okoloba ça. mpona Fally Ipupa? Te, quand nde nauti oloba déjà, beaucoup de fleurs, à continuer bongo e on espère que le meilleur par rapport à oyo ekoya lisusu. Donc à continuer na courage wana, à pousser vraiment sous bouchon plus loin et ezala lokumu ya mboka, je pense, voilà. Eloni osouhaite na ye, à part oyo toloba wana, eloni osouhaite na Fally Ipupa na carrière na ye, na musique na ye, nolingi osala fierté ya musique na biso congolais partout dans le monde, eloni okosouhaite na ye? Ouais, beaucoup de succès, hein, ba bonnes choses et tout. Acontinue otya musique na biso kaka ndenge otyango likolo wana, ezalaka wana, ekita te, ezalaka place atiengo wana, ezala so bien makasi. Voilà, merci beaucoup. Fally Ipupa, l'homme de Six Arena, tout ça sold out, s'il vous plaît, ba warrior. Focus toujours, distraction, t'es pas de distraction. Faut s'abonner massivement à la Boduga Télévision, Lisa Bola, Elle Conforte, à Bruno Bellico, boutique d'Abima, Porta Nova. To conseil toujours dans la rubrique na biso ba warrior ba lobi nini. Bonjour bébé. Bonjour. Bonne santé. Ça va très bien. Ba warrior. Des ça. Oh là là. Warrior ya makila. Ya makila, ezomonana vraiment. Vraiment. Voilà, comment on a Fally Ipupa kobeta ma grande salle ya minene. Impression eza nani premièrement? Bon, déjà premièrement, ça ne nous surprend pas parce que tout le monde sait que c'est le numéro 1. Oh là là. Déjà, c'est normal. Et c'est aussi un plaisir pour la biso ba warrior et puis na bato balinga musique, tu vois. Donc tout c'est plein makasi comment on a bilo bongo. Et surtout, je sais pas, surtout ngai étant noctale. Nabaki nzambe nayibata mbongo naketala yango. Mbongo ta concert Fally. Na voyage. Oh là là. Ata napesa manike nakota na ngai. Vraiment. Ya solo. Ok. Ouais. Voilà, et puis il fallait payer à lancer les toujours des arénas en France, na, le 6 na Lyon et puis le 13 na Bordeaux. Comment on a fallu l'homme de 6 arénas à baisser dans ma grande salle, à compter toujours pour mettre dans ma grande salle, et tant que warrior, okoloba ni pona. Déjà, félicitations, écoute, ça ne suffit pas parce que déjà il y a eu bah, félicitations trop, mais non, non, le bara, notre Fally Aigle. Continuez de nous faire plaisir, nous les warriors. On sera toujours là pour toi parce qu'on t'adore. Donc on aime tellement ta musique, à tel point de je manque même à dire. Donc à continuer. Ceux qui avaient sur scène, c'est ça la bien, bah, warrior. Nzembo nyonso olinga mingi parce oyoka yango esala koma ba Oh, ba système. Donc déjà nyonso ayemba eza kitoko, mais oyo esala ngai nakufa na ngai kaka lobi mosika. Eza chanson ya Nzembo nini? 100. Oyo. Mwa akapela esala mwa plaisir, bawara bayokala fala otala binono bawarrior ya solo makila. Nazanga na voix mabe. Non, t'inquiète bébé, équipe te yo yembaka bongo kaka. Bon, chanson ya 100 nayemba mpasi nalinga sans Fally na na na. Oh là là, ah, tika obinisanga pamba ko bébé, hein? Sérieusement, j'aime cette chanson, j'adore. J'ai aimé donc clip, chanson, parole, message. Donc, c'était vraiment Double donc, stade de martyr bientôt la Fally Oh là là. Ipupa. J'ai failli mourir dans le stade du premier à martyr. Deuxième tour, on a hésité, on sera là. Pour Fally, on prend les risques et surtout au coup, surtout au coup. Vraiment, la mon en vrai warrior ya makila vraiment. Makila. Comment on a toujours président so Papou Fally Ipupa Aigle suprême na ko invité na festival ya Portugal. Azo défendre na Portugal, oui. Vraiment? Na festival ya munene na Portugal, Fally Ipupa za invité kuna. Waouh. Oui, donc comment on a Ça, ce c'est Fally, toujours des Toujours surprises. Fally. Oh là Waouh. là. Fally de gros J'ai bisous à hâte, toi. c'est comment, c'est quand? Je crois le 28, hein, le, bon, la date c'est Kimi, mais je crois entre le 28 ou le 29 juin, Azawana na Portugal, na festival, nous avons bien c'est Fally. Tant au monde a Fally na festival ya na Portugal. Bah, tandis qu'il y a tant de musiciens na Congo, hein, na Kinshasa, mais Fally pour pas ba ici. Parce que tant que warrior, il y a Makile, il y a Tongo, Kolobani. Voilà. Déjà, nous sommes très fiers de lui. Ça, c'était un. Et puis, deuxièmement, on a tiré mon orgueil d'âme. Oh là là, tiens. Moi, Et puis, d'âme, tout ça, la période, il y a fier. Donc, faut ça, on a fier, Là, nous. c'est un orgueil d'âme. Orgueil, maman. Ce qui fallait, non, sous Benga. Kakaye. Donc, c'est notre fierté de la RDC. Donc, on l'adore. D'accord. Qu'est-ce que tu souhaites à Fally Ipupa? L'on peut souhaiter pour nous. Dans l'année 2024, l'on peut souhaiter à Bon. Fally. Là, on peut souhaiter Fally longévité, à vivre longtemps. C'est ça. Déjà, je remercie Dieu d'avoir mis Fally Fally. dans la génération na ngai, parce que ça, on a comment il m'a mobimba, eh. Nga alinga na nga te. Mais ça, maman, mosusu basepelaka na C'est nzembo ya déjà, Fally. donc, Nzambe abatela ye, à vivre longtemps pour qu'elle continue à kopesa biso ba bonne musique, après ça va. Et aussi à continuer à toujours meilleur. Comme idée. Voilà. Tosala yango ndeni. Ngata wana onye ba warrior. Oh, tala caméra, tala caméra. Sala, sala wana. Naseki. Pesa. Sala wana. Ok, c'est bon. Ah, aigle, Aigle. Biso mabo. Toujours, voilà, merci beaucoup, bonne soirée. Merci, pareil. Ok, voilà, donc continue toujours. Ah, merci, d'accord. Tozo continue toujours la rubrique na biso warrior balobi nini. Donc bozoka ba vie warrior moko na moko nazoloba. Fally Ipupa l'homme de 6 arena et puis aza invité na fest na festival monene na Portugal. Donc tout ça la sold out. Bosomba ba billet ba warrior, bosomba ba billet. Pas de distraction, ba ba warrior ya Paris, ya France, ya Londres, ya Bruxelles, partout dans le monde. Bosomba ba billet, tout ça la sold out pour na Fally Ipupa Aigle. Oh lorsque la musique fierté na musique congolaise na biso a comme si la musique passe. To continue. Bonsoir. Bonsoir. Bonne santé bébé. Oui, ça va. En tant que oza warrior non? Nafanda non ndambo. Eh. Nafanda, merci beaucoup. En tant que warrior, comment on a fallu pour pas kosala makambo ya minene abeti na quatre grandes salles ya minene en tant que vrai warrior ya makila okoloba noni pour la Fally Ipupa? Donc bongisi ngo mpenza voi bawarrior basentir loba mama oza libre oza warrior te bebe loba. Ouais, nayebi na warrior ya makila ya makasi. Nayebisa elongo na koloba mpona Fally, aosana fierté na biso na bacongolais. Fally, non, nayebi te nakoloba ndeni. Nayebi so Fally aza te, nayebi te so nakoka te, nakoka te. Mokonzi ya barena, je te dis, non, Fally arumela. Yaya, nzembo Fally ematisa biso, naoyeba te. Nzembo nini Fally olinga? Voilà, yango wana, nzembo nini Fally olinga? Chéri comparable na ema, surtout yango yaya. Yaya, nakoka te, surtout yango koseresedi, koseresedi, nakoka te na nzembo wana. Ah non. Eloko nini okosouhaite na Fally Ipupa en tant que warrior? Osouhaite nini? Eloko nga nakosouhaite mpona Fally, Nzambe abakiseli mikolo na mokili oyo, asala so makambo malamu. Voilà. Bientôt la double stade de martyr et puis 2025 stade de France. Nayebi te, en tant que warrior, oloba nini par rapport nango? Nayebi ke esimba lisusu, moni tobeta na ringi, esimba ya toro so tozwa, nayebisa. Oza mopanzi ya nati? Noza mopanzi, nazanga yaya, nayebisa. Osala sina bawarrior, osala bien ala caméra kuna. Papa, yango wana nayebisa. Ok, voilà, merci beaucoup. Donc, continuez toujours dans la rubrique na warrior balobi nini. Tosapana na kati ya lopanga ba warrior babe biso mo tokiti sur le terrain mpona kolakisa mosala Fally Ipupa azosala. Oyo lelo akomisi musique mpasi. Fally lelo akomi international, azosala fierté ya musique congolaise, azosala fierté ya mboka na biso Congo, azodéfendre drapeau na biso partout dans le monde. Tozwa mpe warrior moko alobi alingaka Fally makasi. Boyoka ye, bino mo bodécouvrir ye. Bonsoir ma belle. Bonsoir maman. Bonne santé bébé. Santé kimia pepele. Oza warrior non? Oui, moto omoni ave pembeni o warrior makila. Banda libuma ya mama na nga, warrior makasi. Tika boye. Ay. Ok. Warrior makasi. Voilà, comment on a Fally Ipupa lelo kobeta na ba grande salle ya minene. Oyo lelo ba musicien na biso bazo kosala yango te, mais Fally Ipupa a osé ya kosala yango. Okoloba nini par rapport nango? Yo oloba eza ke Nzambe apesi 100 ans, asala asala esu ya koleka. Tozelaka ba double stade de martyr. Yango mpe naloba double stade de martyr, naomona sokola olala kuna to ndeni. Biso tokota déjà une semaine avant. Ovanda ndongo na stade de martyr? Tovandaka ti ayaka. Ok, comment on a Fally Ipupa mpe bainvité na festival monene na Portugal, ake kodéfendre mboka na biso? Impression na ezali komona Fally Ipupa na Portugal na festival ya monene oyo bientôt la ezozala kuna, impression na ezali par rapport nango? Impression na ngai eza ke un moko ko nazanga maloba. Ndenge omonela Fally? Ah non, namona ye te, mokolo occasion amona ye dega te, dega makambo minene kosalema, osakana te. Tika boye. Ok. Asepeli. Loni okosouhaite na Fally Ipupa loni ozosozo? Souhaite Nzambe apesa vie molai na se na moyo, awumela, asala esumambo akoleka, aigle. Toujours. Ok, wana yango wana mpenza identité bawarrior, yango wana ezanga te toujours. Voilà, osala no ndeni identité. Identité aigle toujours, yango. Ok, wana eyebana déjà. Aigle. Identité bawarrior. Yango wana. Toujours bandela no bébé. Toujours. Voilà, tokocontinue toujours na rubrique na biso. Tozwa mpe warrior moko aza ya makila ya makasi. Ye mpe toyoka ndenge aloba ma mokangi suki. Voilà, ye mpe tozwa ye, toyoka kaka baavis na ye par rapport à Fally Ipupa. Bonsoir, ma belle. Bonsoir, maman. Bonne santé, bébé? Santé bien. Ok, en tant que warrior ya makila, komona Fally Ipupa moto azosala na musique na biso lelo oyo nano etikala kozala te, kobeta na basala minene, na bagrande salle ya poto, nayebi te par rapport na impression noko oloba nini mpo nango? Eh Yesu Nzambe, nakokaka te, Yesu. Émotion to? Émotion. Ya Fally. Eh Yesu wa ngai. Yesu ka Fally moto asala oboye. Fally kaka, mama. Sa Fally na mokili o e tovivre te, pardon, tokovivre te sa Fally. Fally aza mwa mobali moko atie. Naomona te eloko te nakokoloba mpo na Fally, naomona te. C'est la première fois na nga namonaka Fally oyo abetaka le 2 juillet na Fiki. Voilà. Fally aza mobali nakoka te, mobali kitoko bogar. Mama, mpo na nga, Fally awumela seko na seko, awumela mpo na monde oyo namona moto akokani na Fally aza te na musique. Fally aleki ate, namona te eloko nini te nakokoloba. International, mama. Fally te, Fally nyonso naka Fally, mama. So namona Fally, nakokaka te, nakokaka te makasi. Parce que jour omoni sikoyo esana nde boye, sikoyo okoka no te, sikoyo omoni sikoyo live. Jour naomona Fally, nakokufa mpo na lela effort wana, aigle te. Bientôt mpe double stade de martyr, nayebi te okoloba nini mpo nango? Mpo nango, nazozela yango, maboko ya kofongwama. Mokolo yango nakolala ata une semaine libanda ti mpo na Fally, mama. Bakobengana nga na ndako, bakobengana nga na ndako mpo na Fally. Mokolo yango nakokufa se kokufa. Ok, komona Fally Ipupa mpe babengisi ye na festival na Portugal, mais tandis que eza bamusicien mpe ebele baza na Congo, na Kinshasa awa, mais baparvenir kobengaka Fally Ipupa kuna mpona koreprésente pays na Portugal. En tant que warrior, koloba nini? Nga kutu na préféré Fally azwa ata ngai, amema nga te, aya kozwa nga, mema nga. Papa Fally, oza wapi? Na préféré aya mpenza, azwi nga, memi ngai, atie nga ata liboso, natalake kaka, natalake mpo sa Fally nakoka te, nakoka te makasi. Eloko nini osouhaite na Fally Ipupa, na musique na eloko nini osouhaite? Nasouhaite Nzambe abatela ye, apesa ye vie molai. Nasengaka na Nzambe aboma ye lelo te, mpo sa Fally na mokili oyo tokoka. Musique ebeba so Fally akei. Ebeba makasi. Fally akomisa biso na badimension moko. So na oyoka nzembo na ye, bibi ye, bibi ye, bibi, Fally abomaka nga na nzembo wana, mama. Identité lasana, identité wana eseyebana bawarrior, identité no bo. Boye boye, yango oyo bomoni yango, aigle. Toujours Mobutu. Aumela Fally, umela na yo papa, mpo na yo nakokufa, mpo na Fally kaka boye. Toujours. Biso kaka boye. Voilà. Et on dit, faut là, c'est un problème sérieux. Comme un warrior. Donc, comme presque à la fin. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Il y a notre rubrique na biso, ba warrior, balobi nini. Vraiment, merci aux acquis belé partout dans le monde. Il y a kolanda rubrique na bino, ba warrior, balobi nini. Donc, vraiment sur le terrain. Parce que vous savez qu'il y a un belé. To rubrique na bino, ba warrior, botiki yango habité. Donc toyaki lelo vraiment sur le terrain, tokitaki mpona koyoka baavis bawarrior mpona par rapport ya Fally Ipupa na baconcert na ye, na baarena na ye azobongisela biso wana. Boti komona lopango towuti kuna, bavrai warrior, lopangu mobimba bawarrior. Tala degré Fally nde balingi na Congo. Vraiment, esali biso vraiment, esali biso vraiment bien. Donc bosabonner, liker, commenter, partager, esala biso vraiment kitoko. Donc là, j'ai dit merci à toi, Lisa Bola El Conforta, Bruno Beliko, boutique d'habillement Porta Nova, Douglas Picture, jamais zanga. Voilà, Chancela Mouchakuba. Donc bosabonner massivement sur Nana Boduga Télévision, esala biso vraiment plaisir ya trop. Retrouvez-nous à la prochaine, bye.